yo na kati na biso pe tomonisa yango na mokili na kombo na Kristo Yesu. Amen. Amen. Soki nalobi bosembo na Nzambe pe boyengebe na ye, la justice de Dieu et sa fidélité. Comment était justice pour nani o azali juste pour nani to bengi Nzambe azali azala juste pour ezali te po tosambela ezali juste mais Nzambe na justice na ye po asalaka biso ngolu. Lelo tomoni moya lelo ezala na makasi na biso moko te eza ngolu Nzambe asali biso ngolu asali amodisi ete ye azali ye asalaka ndenge ya lini toza moko na moko touti kotubela awa soki Nzambe kotala biso moko te azali oyo akoka na nyonso tozali kosumuka na ndenge ebele mais mpo na justice na ye mpo na bolingo na ye epai na biso mpo na ngolu oyo asali biso yango nde atiki biso ezali na baoyo bazali koleka biso na losambo baleki biso na mayele baleki biso na nguya baleki biso na makasi na bozwi mais lelo bamoni mokolo ya lelo te lobi nalandi gouverneur ya ville azobondela baninga na biso baza na Gombe botikala na bandako ya kitoko kuna mais bazobima bazokende po balobi ke bakosala confinement kuna na Gombe bamoni ete bazala kuna te mais babima mais ye azoloba eza na mpona bolamu na biso nyonso mpona bolamu na bino moko mais babimi. Nzambe akobaki kosala ete anokisa meme mbula nzela ekatana mais mpona kotalisa ete azali Nzambe oyo atondi na ngolu atiki esalama ndenge moko na moko akanisaki. Na ntango Nzambe tobengi azali juste po ete ye azali kosala makambo na ndenge oyo bokonzi na ye ezali te bazosala makambo na ndenge bolingo na ye mpe mawa na ye ezali kati na biso. Eloko ya mibale azali sembo bosembo na ye ezomonisama po ete na ntango oyo akataki banda ntango Noe anokisaki mbula abi na kotikala lisusu te koboma mokili na ndenge na bomi yango na mai ya mbula. Alléluia. C'est vrai lelo tozolobela pandémie oyo Nzambe seke eloko moko eyelaka biso te soki Nzambe nano ayebi yango te mais est-ce que ezali Nzambe nde moto atiki ete ekoma boye na justice na ye na fidélité na ye alobaki ete akotikala lisusu koboma mokili te. Mais nga soki nalobi bosembo na oyo Nzambe bosembo mpe boyengebene na Nzambe justice mpe fidélité na Nzambe na mituni est-ce que nga naza na kati ya fidélité na Nzambe est-ce que naza na justice na Nzambe est-ce que naza juste devant Nzambe est-ce que nga nazokokisa biloko wana ngolu oyo Nzambe azali kosala ngai est-ce que nazomedite yango mpo nalamuka eloko nini nasalaki mpo naza mondimi mpo naza pasteur non mais Nzambe asali ete mokolo moi etana na souveraineté na ye na nguya na ye na ngolu oyo asali nga yango nde namoni ke namoni moi ya lelo edépendre na biso te mais combien biso na ntango mosusu oyo tolomona ete osali mwa likambo moko omoni ete soki ngai te neti ke na mayele na yo neti ke na makasi na yo mais Nzambe azosala yango na boyengebene na ye surtout na ndenge alapa ete azali sembo oyo aloba akobongola yango te atikali kaka ndenge wana oyo tobengaka rabi aza ndenge moko lobi lelo mpe libela na libela. Alléluia. Na komonisa boyengebene na ye komonisa mpe bosembo na ye alobi ete soki biso yango nde na mitunaki eske nga naza sembo soki biso na bosembo tomeki kozwa mwa bosembo oyo ya Nzambe po tokokoka ye te nakoti na shema wana
soki nakoti na mwa fidélité ya nzambe nzambe alobi ete ses yeux sont sur les justes et ses oreilles sont attentives à leur cri. Tobondeli awa toyoki matata ye awa nzambe oyo azali boyenge na boyengebe nzambe oyo aza moyengebe ayoka biso bato oyo tozali na mbindo bato oyo tozali na bokese eza ngolu oyo asali biso seke tomérite yango te me na mawa na ye na souveraineté na ye natali par exemple bana ya Israël na ntango oyo basalaki ekeko vodor eke Moïse amoni kanda nzambe atindi yeke tala bato na yo e na ntango Moïse aye kokuta Moïse kuta buki mibeko oyo nzambe apesaki batable de la loi oyo ezalaki na maboko na ye na kanda buki yango epandaki nzambe atikaki asalaki ete eloko moko te ayebisi Moïse nakosalela yo libota mosusu bango te me na ntango Moïse abaluki aleli mpe epai na nzambe bana Israël babongolaki motema te. C'est vrai que Moïse abukaki ekeko wana abuki yango apanzi yango mais ntango nzambe Moïse ayebisi nzambe kanisa nanu nguya na yo oyo obimiselaki bana Israël na bongo kanisa nanu bato oyo bamonaki ete obimisi bango na maboko ya mokonzi oyo aza na nguya e bamoni ke nguya na yo eleki e puissance na yo nde ya agir kanisa ke yo zali nzambe et que baloba te kombo na ye kokofingama te ke non akokaki te kokomisa bango na mokili alakaki bango na souveraineté na ye na bonzambe na ye e na komona oyo maloba oyo Moïse azali koloba eza sembo ezali mpe ya kokokisama na bonzambe ya nzambe e nzambe soki asalaki yango Moïse auti kobuka mibeko na ye e Moïse mpe azali moto na motabo e bana Israël basali ekeko kanda na nzambe ezali me nzambe na bonzambe na ye asali ngolu e na ngolu na nzambe abikisi atiki bana Israël e ayoki maloba na Moïse. Alléluia. C'est que kaka na grâce oyo nzambe azali na yango kati na biso kosala biso e yango nde toza na bomoi lelo ezali mpona tozali bakristo te ezali te mpo tozali badiaka te ezali te mpo toyembaka ezali te mpo ete tozali kopesa mabonzo me nzambe na bonzambe na ye soki amoni mwa justice moke oyo yesu alobaki ete soki bozali na mwa kondima moke lokola mbuma ya loso nakoki kozwa ndakisa bokoyebisa ngomba longo wana libwaka na ebale e soki tozali na kondima na koyeba ete ngai te nzambe nde moto asali nakomikitisa wana nzambe alobi ete miso na ye eza likolo na biso eloko mibale soki tokoki komona ete kati na biso komona ete ngolu na nzambe ezosala engolu na nzambe tokomona yango tokoyeba yango tokoyekola yango na nzela ya liloba liloba yango ezali nini ezali Yesu Masiya po ete ye nde liloba akomaki moto aye kosikola biso poso oyo tozokende na pasi oyo Yesu amonaki mpo na biso poso ya compassion epe poso ya passion ya Yesu e soki tozali na grâce ya nzambe e soki tozali kopersevere na kati na liloba na nzambe e alors aspect ya justice ya nzambe ezoya kati na biso e ntango ezali koya kati na biso nzambe miso na ye eza likolo na biso e soki wana te mpe azali kobakisa ete na kati na baoyo bazali koyeba ngolu na ye na kati na baoyo bazali na kondima ya kati na liloba abakisi na verset 18 ntango bazali koganga epai na ye yawe azosala nini azoyoka eza te na ndenge koyoka oyo tozoyoka ofongola bible omona suki nde ozwa lobiko eza te oyo bazali koloba ke non soki masuba no moko omeli yango okobika eza yango te mais eza ngolu oyo nzambe azali kosala na moko na moko
ezali oyo nzambe azali kopesa na biso na bayingelo na baoyo bazali komonisa mwa fidélité na bango na kotosa maloba na nzambe e na koyeba ete eza na makasi na biso te po bible ngai motu na kozwa na kofungola bible e makasi nini oyo naza nango po ete nakokotia eloko oyo ezali te e d'ailleurs ezali nango bainvention plus ngai nazotia makanisi na nga e plus mpe kosalemelanga me nzambe azosala te en fonction ya makanisi na biso nzambe azosala en fonction ya mwa moke ya boyengebene oyo akomona kati na biso na bosembo oyo akomona kati na biso e na ntango azali komona ete adeklare yo juste na ngolu oyo asali mpo ete akoka kotia yo kati na bayengebene e na ntango oyo nzambe azali komona yo juste deklare nzambe nde akoyoka ndenge yeyoka lobeo et abakisi lisusu ete il les délivre de toute leur détresse na pasi oyo ekoteli biso na mokili na bolozi oyo ekoteli biso na mokili na kolela oyo tozolela na mokili nzambe akobikisa biso esika bascientifique bakoki te esika oyo bato na mayele basuki me na biso soki toluki boyengebene na nzambe e soki nzambe amoni mwa boke boyengebene oyo eya ye kati na biso e soki tondimi ete eza na makasi na biso te kaka na ngolu na nzambe e tondimi ete ezali bongo donc par la foi et par la parole nde esika oyo nzambe akomonisa mpe nguya na ye esika oyo nzambe mpe aya kotala ete akoya kosikola biso po yango nde alobi ete de toute notre détresse il nous délivre et abakisi ete l'éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé. C'est vrai tomitungisi tokosala nini tokolia nini soki tokamemi na bandako mosala ezali te lifuti ya malamu ezali te e na ntango tozali komona me nzambe akotala te oyo koyimayima na biso to koloba na biso me nzambe azali kotala mwa boyengebene na ye soki ezali kati na biso mwa justice na ye soki ezali kati na biso soki fidélité na ye ezali kati na biso e na ntango tozali koloba tozali kosala te bacalcul en fonction na biso mais tozosala bacalcul en fonction ya fidélité ya nzambe tie fidèle dans ta parole e lokolo olobaki okoboma liso te e yango nde moïse alandiseli ye lisusu na maloba kaka oyo aye moko kanisa ete yo omemisaki libota oyo na loboko nde na nguya e pharaon akokaki te e nzambe atali na bonzambe na ye ke pharaon kuta akokaki te et amoni que Moïse azoloba vrai azali juste na maloba oyo azali koloba et azali fidèle na maloba oyo azali kobimisa et nzambe nde abimisaki nguya na ye et yango nde alobi ete ye akosala mpe na ntango oyo baza na abattement na ntango oyo tozali na bacœur brisé ye nde akoya konetola biso il sauve ceux dont l'esprit est abattement. C'est vrai que makanisi na biso esuki e bakalkule na biso esili me na ntango mitema na biso etutisami me nzambe azali komona ete mitema na biso etutisami po ete tozali lisusu te na kokanisa eloko songolo tozokanisela te kotala gauche to na droite tozali kotala te ke non bamindele tozotala te ke pays te lekoya biso en secours me tozotalela kaka tosuki biso bato e elika ya biso ezali kaka moko otakanisela ye nzambe oyo azali sembo oyo azali na boyengebene e mwa boyengebene ya ye oyo akomona kati na biso esika nde nzambe akoya mpe kosikola biso e soki tobakisi lisusu oyo azali koloba kuna l'éternel verset 20 le malheur atteint souvent le juste mais l'éternel la délivre toujours. Nani oyo banda bomwana te kino lelo kaka esengo na esengo tozali na ntango ya pasi tozali na ntango ya esengo tozali na ntango ya kolela mpe bongo na bongo e nzambe azali komona ete na ntango nyonso tona variation wana nyonso ezali kosalamaka e amoni ke tozali kaka kotikala kondima na ye e tokotika kaka ke tokangami na ye e nzambe
akosembola loboko na ye po ete akokotelemisa biso. Pierre na ntango oyo amekaki nde atambola likolo na mai, me atali sikoyo mbonge, atali baninga batikali nsima, ntango abandaki kodinda na ntango abelelaki na kombo na Yesu, Yesu nkolo, Yesu bien qu'areproché ye mpona kondima efaillir, mais atelemisaki ye, abendaki ye po ete akokobimisa ye na kati na mai oyo alingi akoti. Boyengele na bosembo mwa moke tokoki kozala nango. C'est vrai tokomonisa yango te, bosembo tokosimba yango te, tokomona yango te, mais na oyo tozali kosala na kotangaka liloba na Nzambe na kondimela liloba na Nzambe ya koyeba ete ezali biso te, mais Nzambe nde tozali kosala. Par yango par baacte wana Nzambe azali komona ete tozali na aspect na ye kati na biso, tozali na justice oyo ya ye, po ye nde moto azali juste, ye nde moto azali na justice nyonso tu. Aspect ya justice oyo ya ye ntango ezali kati na biso, Nzambe na biso azali komona ete na ntango tozali kokrie azali koyoka biso. Ntango tokrie te mpona lolendo na biso moko, tozali kokrie te po ete tokobelela kaka po ete totia ye na épreuve, mais na ntango tozali kobelela po tosuki eke secours na biso ezali kaka ye, Nzambe azali koyoka, Nzambe mpe azali kosala. Na ntango Nzambe akomona ete tozali pene na ye na bosembo to na nguya to na oyo ezali boyengebene kati na biso, Nzambe akosala eloko moko oyo na Psaume 117 balobi na biso ete bino bato bozali sembo bosala nini? Bokumisa Nzambe. Alleluya. Na ntango tokokumisa Nzambe o bosembo na ye eyumelaka. La bonté de Dieu se renouvelle chaque matin pour chacun de nous. Mais kokwea na wapi? Na bayengeli. Balobi fidélité na ye ekodemere suka te, ekoumela libela na libela. Alleluya. Na fidélité na justice ya Nzambe yango nde ayaki komonisa yango à travers mwana na ye. Amonisa yango soki totali na Luc 19 na verset 38. Soki moto amoni yango na lombango koki kotanga. Il disait, béni soit celui qui vient, le roi au nom du Seigneur, peu dans les ciels et gloire au plus haut des cieux. Amen. Amen. Kaka bayengebe, kaka ba o bazali sembo na miso na Nzambe, bango nde bakokaki koganga po ete na ntango wana mokolo wana ezali awa tokoti sikoyo na sidi na biso ke lelo ezali mokolo ya esengo, eza n'importe qui te oyo akoki kotelema na miso na Nzambe mpe aloba ete kimia kuna na lola mpe esengo na kati na bayengebe ezali moto oyo asali rencontre personnelle na Nzambe. Moko te akoki komona ete ezala pasi ezala esengo ete akoki koganga ete Nzambe akuma. Ezali moto nyonso te epesebeli moto nyonso tu te na nsima ya maladi to na kati na maladi atonda Nzambe, Nzambe ekumisama na ye. Moto oyo azali na boyengebe, moto oyo azali sembo oyo ayebi monene na Nzambe, oyo asali rencontre personnelle na Nzambe. Combien oyo bato Nzambe asalela moto azali loba ete eza chance na nga, ezali mayele na nga, eza makasi na nga, eza famille na nga. Mais tandis qu'azobosana ke eza ye te, mais ezali na le plus grand que lui oyo apesi yango nde akoki koziloba akopimisa pema po akoki kopumbwa akosepela. Alleluya. Bayuda bayebaki evenema oyo ke kozala na moto moko ya libota ya Dawidi akokota na kati ya mboka Jérusalem, akokota likolo na mpunda te, mais likolo ya ane. Po ane azali nyama oyo ya kimia, mais tandis que mpunda azali nyama oyo ya bitumba. David azali kotambola likolo na mpunda, mais ye akokota likolo na mpunda te po abunda, mais akokota likolo na ane mpona kopesa kimia.
Et na tango bamoni ete ekokisami na mokolo oyo Yesu akwataki na Jérusalem. Yango nde bayenge be. Oyo basalaki rencontre personnelle na Yesu. Bakangi motema te et babandi koganga batie mangalala batie bilamba na bango. Alléluia. Et biso face à corona oyo yango virus ou pas mais na tango toyebi te Yesu nde alonga nyonso tu. Et tozali kokende na eleko oyo Yesu azwaki mikumba nyonso bamaladi nyonso e alonga yango e tokokumisa Yesu wana po ete ozana na likolo. Amen. Mais par contre, na verset 39, tala seconde na verset 39, ezali na bamosusu oyo bakoki komona te na ndenge o vision ya oyo bazali na justice ya Nzambe, oyo bazali komona lokola na fidélité ya Nzambe, et bazali na même point de vue te, et bazali na même conception te, et bango bazali na réaction na bango contraire. Babi, quelques pharisiens du milieu de la foule dirent à Jésus, Maître, répands tes disciples. Oui. Ils disent, Maître, reprends tes disciples. Reprends tes disciples. Réponse à Jésus. Dans verset 40, oui. Il répondit, je vous l'ai dit, sur eux, ces thèses, ce sont le pierre qui crieront. Alléluia. Natango, oh, vraiment, ezana motote, oh, ça l'expérience personnelle dans Nzambe, kakana mono. Et c'est la gamme, et c'est la allo, et c'est la tatato. Et Nathan azali kotato, azali komonisa oyo ezali kati na ye. Po ete Nzambe amoni boyenge bene na ye, e ya kotalisa boyenge bene na ye te, mais kotalisa oyo Nzambe asali kati na bomoi na ye. E ba ye ko na tango wana bamoni te maloba oyo elobama banda kala kala. E ye kokomisa malelo, tika ete Nzambe akumisa. Alléluia. Et tango ba o musu batelemeli, bazomona ete poneli bakoko ganga boye. Yebisa bango bafanda nye, esa obete bakoko fanda nye. Mais bayengele bakoganga. Amen. Mabanga ekoganga. Alléluia. Bato bakoko tonga binoko. Mais Nzambe na biso akoko bongola mabanga po. Alléluia. Amen. Alléluia. Baninga tozana objecté ya kobanga. Tozali na objecté ya komikumisa, mais tokumisa nani? Nzambe. Et na tant tokumisa Nzambe. Akomona justice, moi justice o tozana ngo. Et yembo loko azali juste. Akoyeba ndenge nini ko valoriser biso. Et akoyeba ndenge nini ko bundela biso. Akoyeba ndenge nini ko komisa biso. Oyo bazali pembeni na ye. Et akomonisa oyo ezali kondima na biso pe akomonisa ngo na polele na miso na bato. Alléluia. Amen. Ezali te mpo na bamindele baya, ezali te mpo na bapebele, ezali te mpo na ndenge kosenga misolo, ezali te mpo na kosenga basecours, mais bayengebele oyo bakomikitisa e bakotalela Nzambe epidemi oyo yango nde Nzambe akokanga. Ezali te na mayele mpo na bato bo soki te bango moko bato na mayele, bango moko nde bato kosala bainvention ya ndenge na ndenge, mais bakoki te e bazali kopanike lelo. Et mingi bazali ko préférer même kutu baya na bango na Afrique te batikala lisusu kuna. Mwa boyengele, mwa bosembo oyo ozali na yango. E na tango otie kondima kati na yango, Nzambe akomona, akoyoka kolela na yo, akomona pasi na yo, e Nzambe akosala. Nalingi ete tosuka na oyo mingi toyebi, mingi bayebi na 2 Chroniques 7:14. Deux Chroniques 7:14. Deux Chroniques 7:14. La Bible dit ceci, si on peut dire le bon. Et si alors mon peuple, sur lequel est invoqué mon nom, s'humilie, s'il prie, cherche ma face, et je reviens de ses voies mauvaises. Et revient de ses voies mauvaises, moi, j'écouterai des cieux, je pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Amen. Alléluia.
libota oyo kombo na nzambe etangami likolo na yango ezaka bayenge ezaka bato bazali sembo soki bato na sembo soki bato na boyengelo oyo boyengebene oyo nzambe te me tomekoli boyekebene na nzambe kopusana pembeni na ye koyeba ete ngolu ezali nzambe nde moto asala koyeba ete liloba ezali ya nzambe etondimela liloba na nzambe eke ntango tondimi bongo etofukami tobondeli alobi ke soki ya koganga bato na boyengeli soki bakobondela soki bakoyambola masumu na bango tobeleli epai na nzambe alobi ete likolo epai nazali na kosala nini na koyoka na kokangola bango mpe nini na kobikisa mokili na bango nayebi te tozali mingi awa il semble ke na israel ka moko te ya kolona virus oyo ekomi estce ezali mpona nini etoyebi ke peuple israel ezali peuple nzambe aponaki eza mpe mpona kopona kaka te me na ntango bazali na boyengebene na nzambe na ntango oyo mpe bazali na bobange ya nzambe to bazali na kokota na schéma ya fidélité ya nzambe eke nzambe azali fidèle azali juste soki amoni mwa justice moke ya biso kopusana pembeni na ye e soki amoni mwa fidélité na biso kopusana pembeni na ye nzambe akolongola biso mpisoli nzambe akolongola kotelemisa biso na esika tokweyaki nzambe akofongolela biso baekuke oyo ekangama nzambe akobimisa biso na bokono oyo ezali nzambe akosalela biso makambo ya minene po ete toyeba ete nzambe kaka ye nde moto asali nyonso po nyonso to ezali na maboko aleluya elelo yinga ya monene tala na kati ya Jérusalem epai bato bazali koganga ozana me epai mosusu bato bazali koloba ete batika makelele aleluya etokozalaka bongo kaka na kati na mokili yeba ete na ntango oyo ozali kosepela mpo na kotatola nzambe na komona oyo nzambe asaleli yo ntango ozali kotelema ete nakei na kosambela eza na bato bakozala na esengo te ezali oyo bakosomela yo eza na bao bakopekisa yo eza na bato bakoseka yo eza na bakofinga yo po ete mokolo yesu akotaki nzambe amonisi bonzambe ya yesu oyo babengaki mwana charpentier oyo bamonaki ete azali moto pamba oyo bamonaki ete azali mwa chômeur azali mwana oyo atangine te me nzambe amonisi nguya na ye kati na ye na mokolo wana nkembo mokili mobimba ezali kosepela me mingi bazali komona ete batika makelele mpo na nini bakokumisa moto wana aleluya etekino lelo soki ye bayinaki ye soki ye batiolaki ye soki ye bafingaki ye kokamwa te bafinga yo kokamwa te ke batiola yo kokamwa te ke bayina yo po ete ye mokonzi basali bongo abi nzete ya mobesi soki epeli bongo nzete ya kokaka eosala nini me biso na mwa boyengebeni oyo ya nzambe na mwa bosembo oyo ya nzambe soki ezali mwa moke kati na biso toyeba ete oyo tokosenga nzambe akoyoka oyo tokosala nzambe akopambola oyo tokoluka nzambe akomonisa yango po ete nzambe akumama po ete azali sembo e bosembo nde totikalaka libela na libela aleluya wala mwa moke oyo nakanisaki tokabola lelo mpona kotalisa ete tozala te miso na maladi me totala miso na biso epai na nani nzambe ye oyo azali moyengebene ye oyo azali sembo e soki bosembo na ye mpe boyengebene na ye ezali kati na biso komona nzambe akosala biso bikamwa e bato bakokamwa biso nzambe apambola liloba na ye na kombo na yesu amen